so bandiko babaza ensemble eza ndenge mosusu bamuni wenge utobeta awa dala ensemble ezapi force ndenge mosusu alo baforce waa swekozonga sw e kozala mie bana kini bana rdc botuna ngai ni Agence rapide de multiservice et même les bino bas solution pour le bas voyage nabino. Yoka surprise. Agence rapide de multiservice et banque qui se libino bas visa promotionnel bon, okay, n'a bon au mouquet, pena la tang au au voyageur, au keïna yo, au tindi famille, pema, na man kei ko tanga n'a bon kaya bapaya. Yoka bien. Agence rapide multi service. et zako assisté bino, n'a l'omang n'yoso pour la boza bas visa. 3 ans, 2 ans à visa, 4 ans, 2 ans na visa ya 5o soki olingi o voyage na bapays oyo canada france Mexique, Brésil, Italie, Portugal. L'agence rapide multi Service vient au devant de vous vous présenter nos différents visas promotionnels pour des destinations telles que les États-Unis, la France, le Mexique, le Brésil, la Turquie, l'Italie et le Portugal. Vous qui continuer vos études à l'étranger, l'agence rapide est là pour vous accueillir. Osalina Posa cause Kosa la Assurance Voyage. Il n'y a agence rapide pour Koso Assurance Voyage nayo na yo n'a prix yamalamou peakitoko. Osalina Posa y'a billet pour n'avoir voyagé Lubumbashi, Kasai, Katang, Nabambo, Kanionso, il y a République démocratique du Congo, il y a qu'une agence rapide au Kozabiye, Natalou Yamalamou. Bonjour, bonsoir sur vous, chers amis Internet, ainsi que tous les abonnés de Congo Promo TV, Nabi Kebozebele a trop besoin de partout dans le monde. Donc, je vous souhaite déjà la bienvenue dans votre émission angie chaud donc on n'a pas besoin de trop vous abonner beaucoup montez vous partager massivement vous avez vraiment décidé donc comme la toile nous oblige nous sommes censés juste de vous informer n'a chaud angie donc vous allez en a pour la biche au bas commentaire n'a bien eu motivation à bien encouragement et ça a pu sauver bien et ça se vient trop donc on a souvent à biner et bel et bas et au lieu ce boulot en jibos à boni beaucoup vous partager massivement vous avez vraiment décidé donc là déjà je vais m'en bosse qui a permis que je sois avec vous ce soir cet après midi ce n'est pas alors que vous nous suivez de partout, Rafengindou, de Dallas. Donc, euh, je vous dis déjà merci beaucoup, mon boss. Merci, merci euh, de m'avoir parmi d'autres là avec euh, vous. Donc, je vois Blaise Lombe Fatamouba, 717. Je vois Laura Kabangou, Blancson Grâce. Je vois Bruno Lubica, Kabambour propre. Je suis Trésor et Kandé. Je vois aussi Martin. Songolo donc n'importe qui vous est bel et à trop je vais bleus l'homme de fatamouba je vois kabou disent de l'eau bongo donc sans plus tarder je vais déjà recevoir mon invité du jour au boyer basa un grand artiste et ya yaoungé 4x4 ça là bah bah chez devenait article en printe naïne 4x4 et en plus ça là qui est vraiment un grand événement au tour et coléca le 30 juin en stade de Martour en Apulma aussi seulement qui est vraiment basé sur l'accès qui est vraiment la potentialité na bangou bas l'accès qui vraiment de quoi il est capable donc naïne tout partager tout sur la hier beleza a cosulanaie et déjà Mandachante. na bi que comme mandashante bolukai a trop bolukai bolukai ba question na bi na ze beleu botunaki yango loloto yi vraiment ko visiter yi vraiment ko desorki ko yi baba ba propre na bi no ils a vraiment répondu donc na yi de partager tout sur la tout ko sur la vraiment ya ming donc vous avoir na pon na bi sou bi sou pe to zan na pon na donc à qui déjà à bientôt je veux dire bonsoir Mandachante. bonsoir euh, Bonne mouvement. Vous pouvez très bien. Vous pouvez est bien. Vous avez déjà un concert, un lobby, comment événement de Kaki Hier, il y a un concert, il y a, il y a 50 ans, il y a 40 ans, il y a une émission à la variété, il y a une musique à la Et C'était bien passé. Vous avez eu une prestation à la C'était bien passé.

levie chimaro atikelaki yo groupe na ye atikeliy groupe na ye banaoke yo mpooza na groupe na yo oenge référence comme teskosalaki mpona osangisa bango bokomani no mi tokotaki mpe tokok kozala na baelema mosus ya papa lutumba oyo na kati ya orchestre ya bana oke me ntango akendaki e ntango apesaki biso mbela wana toyana oyemba banzemo na ye après elke temp mibale misate oyo batikelaki na sritire na ye baboyaki na bangwwa msino moko tozalaki naye mep akokaki nafaaaoakendai nayno gupe mobimbande oye esa ezakaguerfrence tozyebaea ponaronnaissanc anyanzeboybanzebo nayeleate kombo naye ezalaka ojr atraver biso bajeune

et le qui a grand frère Mongo et papa Mongo na moi na naïmo na Katamboka parce que papa Lutumba a un papa voilà. Alors tu as comment on obtient acoustique Mongo vraiment eux faire revivre encore papa Lutumba. Ils ont qui qui tournent basse basse et peineango initiation on a acoué mango acoué peine c'est ce qu'ils ont faire revivre pour ça on a vraiment un beat acoustique ouana.

mais avant aoe dominges ntango ga ayaki nakutai es azaaki na bruxelle ntango nga nakomi na grupe nakutaki nana r pele maripalayambaki ngapenana rupe na 89 césatambole etambole ti o bago bake poto aalennakin ebugé baye biso tozalaki kaa balempela tina ndenge mpe bakendaki tookende poto ya mibalebakale ebungi tokeiti

oyebi nayo mpe histire te ma nzemboy eza yanga te eza nzembo ya kimbala ya kolutuna nga erao alor kalai buingi ezalaki avio ya mabele aalbungi andabn ea kimbala al ngai cal wana asali yango onle ya we moo komoaayelaki bwakongo niko kesoapose mpe ye mot akomelai ngai vocal wana

Alors, euh, là, bien, bien. 4 4, après, temps, il y a vraiment un parcours qui vraiment bien, il 4x4, et après certain temps, tout le monde a eu une recommandation pour la maladie comme Oui, mais il y a un problème qui est long. Il y a un qui est voilà. Euh. Mais déjà, si ça n'a pas été, tu n'a pas si pour à présent. Donc, je préfère tout ma parce que ça pas

bamiisie fo bazalaka bami na angele ya koza koyeba kosala efort ya tozala nsmble zne a salaorce znsemle parcee force ya koyeba so bandeko babaza ensemble e ndenge mosusu bamoni koenge utobeta w ala ensemble eza e force ndenge mosusu alo baforce wana okozonga so a kozala mieux Alors parlons de Maisha Park, euh, initiative Nabnuzaki. Bien Zaki font de bien. Alors pourquoi pas et Zaki pénal et Rumi la qui vraiment bon. En tout cas, Rumi la dit parce que bon, je pas barrière. Barrière, mais quand même comme il y a bel et bien barrière, mais sinon Zagi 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 initiative mauvais Mais j'encourage quand même d'engue vers qui ce qui est mon gars à la barbe moi il boit. Mais quand moi il m'écoute sur les gros zones, il y a ça bébé mm. mm. parce que Maisha Park mm. au début AMC. Zaki mm. vraiment.

Commentation à a sur au dernier. Ils fête totale parce que réconciliation réunification ils ont fait total totale. Mm -hmm. ça ils ont fait... on a quand même biso dans l'ensemble. Même... On a 18 ans aujourd'hui a 50 ans déjà mm -hmm. et ça belé quand même hein. Ils bien maman ils et

alors, euh, côté Amanda Chante, a vraiment euh, tant de. de, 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 de... Oh, respiration. Après hein? ça, tant d'énergie pour la euh, pullman. Et tout, et tout te féliciter. Quant bon, à toi, au as na à Bon, un commentaire. Je pense que. Nous avons un de Nous avons Na

c'était pas moi, il y a un dirigeant qui a dit Il y a des derniers fils. C'était les dirigeants qui ont dit Il y a des derniers fils. Et il y a des fils qui ont dit Donc, participation, d'abord bien pour la promotion, à la présent. Et puis, il a bien chanté et il a dit très bien. Participation, il a dit très bien. Avoir cette courage-là, il a courage en santé parce qu'il a un courage. Il a courage, il travaille vraiment bien.

onangayeae mari paul aza mami nanga te aza mi nangateazali gra frère nangaaresoo obi ami sasonmpe mal ayali gra frre nanga nangaboni gra frère nayo par exemple oui. oui. ma azali gran frère nanga oy azani nakati oui. yaboka asa makambo naye olapor oui. nayo eza niniaraora aapor ya bastil oyo ezorenye sikoyo bastil ya fstokoeaifst na chacho difference eza ya niniyonso ea kaarum ons ea kaarma ndeti biso zobengasiyo ser biso zobetar bengago seroyo nazoprpare a makasi oyo nazoprpa sikyo peagosera onomona peadanse aloketmona rmba ya dane serm on chaco eza rumba soki eza na ngambu ya quartier latin bravo don bisobanala musika don toanakata fiesta yamsi ya dane ya anno ngauaa bapoint commn yango eyali teme probleme nanga eyali chacho eyali rumba n point ba chaco eyali rumba so vrambo alobaki chacro eza rumba

aza soda azobunda deja mm -hmm. amilengela kaka parceke mm -hmm. le lelo misike yango eloki eza bo, boye na kati ya venir ya misike nzela ekozala na biloko balobi na lopoto o bayepini te kua oyo nalinga na toloba basende nga azopesa konsel po ocia commantare te napesi konsel mpo nakolobake nzela na ye alinga ba epine te atambola juste ayebake akoakotambola babisobena bazambabisobe bazamba bamai yakotraerse l atambola asaa kambo na katiyakongo lolaeapna banango bazalaafo ayeba pe kotambolaa na katya go akoyebaa aisino aza sodaeza na nzela sancou fali pope aza grad arti na pays

bade lisanaezaiennaprojeya bnaaak ooya ser rbleapenasers nararoaasi nakoasie bagtiste ya minene oyo nazolela lelo patrimoine ya mboka etalela mpe bagran gitariste baza na potoloaba papa nol papa oser nangai leki nangai baza bagrand kompositere na peis mpe baza bagrand gitariste leo bafandi na poto so bakodekore bango ya kozala bie bako dekore ba rikostar bako dekore ba roxichi mpaka bato ana azotangel y baza bagitariste ya minee na peis bako dekore bamanwakuwaku bakodekore ba w kilo bakodekore bagrand omer lokoya ba jouse bako dekore basorise lokoya badodoli

Mm. oza es en si... si oh. na bapresidet nyoka longo lelo oyo aana aza na charge y makasi lelo na makambo ya pca ya pcaya bisoya sokoda lelo aza na 53e anée ya kogere ezaki kolangalanga po yo ozaa na masolo tondeozanawana oyebele oo tekopeier doncdonc vraiment mbobomboka omoni lelo nakopesa mwa témognage akolobake balobi wengi esangani ebeti naomonimbokakomai mboema pe oo oyoobasepela mboooaelo toza na problème ya port na pays nabiso bajer ya minene bazbima su te r na bacommune na baprovince leo baksaa ba resherche ya bajr masibombola moboa na baana badépartema ebele eza nabanaba

papa oyo baleki na televiio alobichanter ya makasi eza pena souverin binadama oona bat nyonso basepeli ooaalcantera makasi na mboena ezali kinganiinanionabato basepeli mei lelo soasok otangi boye oyo otangi te okómi na bakonflit don lelo ezal mwa mokili moko oyo sedevelope na ndenge ya kritike ómaaka na nkuku yango monatangela oyo bashanterɛ ea tenakotangel mo bashantere baza na kati yambokaya malamu oyo baza mila babango oyo bazbima pe baali babi na file ba ibratordon bazali tmoni bandeko mosu bafariasbabelefo bamn bramozomona bamiyakebashantere bayali bazobima

et puis, il y a en français avec Monsieur Jean-Goubal Kalala, mm. que je salue en passant. Il mm. y a des grands artistes, des grands chanteurs, des grands compositeurs. Ils ont des gens qui Et ils bien. Mais sinon, les de ils la Mais ils ont compté... même de de Jani, que nous yeah, nous parce que nous oui, nous oui. en nous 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 mm. est a un bon chanteur. Un bon chanteur, quelque chose à danger.

alenasengi cameramn nayo napesi ameramno bamboti pai azali akotala galoklmutabukav boyealimtabuavuayoeoi molua n ces très compliqé tokabola mboka te mokonzi yambokabitozalabisooni napesi mokonzi yamboka faci beton bamboti pai azali na mama denis bamboti ebele bazala ensemble mboka oyo kongo mpo ekende liboso tolobi tokokende bien ma na kofinga ifo tolongola identité wana parceeidentité yakofinga lelo ezobebisa réputatio ya bakongolai mme yelo oh, ndkofingaekomilokoa ark ya bakongolai ekomi kofinga nde toboyi ko na, to na bandeo bazana bolongolaelonaoinga oboyi nayobna katiisablogelokofinga ko na ko po kofinga ezali bomoto te moto afingaka azali moto te yango kofinga na bakongola tolongola yango tokeda makambo ya koloba makamo oy eza ste kofingaeyali

Partagez ma ce moment, vous décider. Donc là, déjà, je vois Blaise Lamba Fatamba 717, je vois Laura Kabangou, Blancson Grasse, je vois Ortus, Kabobo, je vois Christian Simba, je vois Mama Jane Chobo, je vois Kabolizen Dolibongo, donc Yadoris Samwamba, je vous aime beaucoup, je vous aime bien. Mes chers abonnés, nous sommes donc on est là pour faire le travail, bien sommes pour Donc de gros bisous à vous, à la prochaine numéro et bye!